Bachroniqueur, bachroniqueur ya mito ebebe eza, baza na bango awa, basenga mpe cher te, 50 $. Mwa ovandisi na bar, omelisi mwa masanga, olisi mwa tige, aza ni mosenzi, atanga te, ayebi eloko te, akozwa kaka yango, apublier yango na page. Bachroniqueur ya bazoba baza, omoni bango te. Chroniqueur moko ya zoba, yo oza numéro ata ya chroniqueur ya zoba moko te. Chroniqueur moko ya zoba, ya bolole, oyo akozwa image wana atraiter te. Basengaka mpe cher te, mwa 50 $, mwa 40 $. Ovandisi ye awa na Matonga, otumboli ye batige, otumboli ye batige, otumboli ye babière, abebi mutu, akozwa image wana, ake apublier yango epa na ye. Soki leta aluki, akozwa ye. Bango mpe so bakangi bango, ezalaka mambo internet. So azalaki mambo internet, bakotika ye. Mais toi? Ozoyoka mama na namoni ya fai te, na condition esika ya santé, moya tambola okende te, banzela eza tellement mabe. Bada corps eyena, namoni te moto Nzambe akotia na motema. Oza motuka likolo makasi, ozwa mamake mwana, mwana ya suka. Tosali makasi, ekomiti awa, mama koso okoma eza te, nkolo okoma eza te. To mawa, totala, aza na motuka likolo. Amoni na nzoto mwana na ye te. Lobi kozwa ye yango, bakunda mona mwana. Nazosenga na moto nyonso azolanda ngai, motuka likolo, yoka mawa. Ya bana mpenza, yoki mawa te, otali te na mitubu ya Nzambe, otali te, yoki mawa te. Nzambe alola, nga na kolesa bana oyo, nga na kotangisa bango. Nzambe alola, ebela bana boye, ebela bana boye, ebela. Biso Mastor. En tout cas, je vous dis et je vous demande à ce que botala film na biso Mastor, na place oyo tokomona insensé ya mwasi oyo ezali Azmak Aziza na kati ya rôle ne wana ya femme insensée, femme moko jalouse, mais jalousie moko mal, jalousie moko ya bien te quoi. En tout cas, bokolanda film na biso wana, boconsommer yango, bopartager, boaimer. En tout cas, esalanga plaisir. Je demande seulement que bopartager, boaimer. Eloko mosusu nasengi bino te, botala, bopartager, boaimer. Eloko kaka nasengi bino yango wana. Message mpona Dacosta na sens nini? Na vie na ye artistique, il a eu de temps oyo afanda na bacomédien oyo, na bachroniqueur oyo peut-être akanisaki bazalaka mayele, mais en réalité baza bainsensé. En réalité, Dacosta aza ko aregretter mwa temps na ye moke oyo apesaka, mwa estime moke oyo apesaka basoi-disant bayoutubeur wana. Et aujourd'hui il regrette. Aujourd'hui amoni que non, na mayele oyo ngai, il ne fallait même pas un bonjour, un bonsoir na bato lolenge lokwa bango. Ta baniveau bayoutubeur boko bozokisa biso soni par votre façon d'agir. Boke matanga na kati ya aéroport, boke ya bacorps ya Adjani. Tala bacomportement, niveau de quel niveau de bassesse. Donc bino bokomi kozwa la lunette ya matanga comme pour faire des buzz. Bino baclasser bino na rang nini ya bachronifuati? Pour les chroniqueuses ou les chroniqueurs, non, boza na niveau wana te. Oyeka mosala na loyenge, tokɔta kaka merci YouTube, tolobaloba de n'importe quoi. D'accord, sans moyen, coach otuti e non. Nazalaki mpate oyo abungaki nzela, kasi Bacommunicateur ya X, okiti, okufi. Bozongisela biso valeur na biso ya mosala, parce que on avait notre valeur ntango tozalaki kaka Nana Takaza, ba Jean Thibault, ntango kaka Bevi azalaki ye moko na internet oyo. Un mosusu Duce Kapanga TV efungwamaka avant Bellevue. Un mosusu chaîne lokola toloba Mimi Kabeya TV, nayebi te. Y avait des chaînes mosusu mpe efungwamaka avant Bellevue. To mpe Bellevue aye, baza continuer kosalaka mosala ndenge moko. Ntango kaka mouvement moko boye eye ya bachroniqueur na bachroniqueuse oyo basoutenaka baanti-valeur, mbala moko internet ekomi pourri. Au lieu de regarder l'avenir. de votre chaîne te bino te bino bokomi otala kaka bato mibale ngai na Bellevue. Mais je savais pas, peut-être ngai na bandaki ko se sous-estimer na vie na nga. Oh, naza kombo. Et détrompez-vous. Mpo ngai nayo sa guerre ne faut epoza kombo. Nde yo ozwi courage oya ovanda kofinga nga. Mama, papa. Siko mpo ngai navanda banda ko na banda ko répondre yo. Tokoma kaka pique pique faut za kombo nga azala na carré. Eh! Nga nazalaka nga nabengaka Karine la mère, ma soeur de notre mère. Karine avisa kombo, Karine avisa kombo, Karine avisa mutasete. Donc yo ndongo oza bongo yo ofinga osala mosala pamba mpo na nga na omona oza kombo te. Nga na yo lobelo te, mpo yo oza nani? De la minzoko. Donc la partout nakomi boye nga alandi sikoyo Bellevue na se. Donc mamu teka komi na se na nga. Aya bosala bokwani. Pourquoi vous faites ça? Mpo nini bokitisa mama moteke na bavaleur neti esili boye? Mpo nini bolimbwisi na internet? Mpo nini komi kaka komba Jemima Bellevue, Jemima Bellevue Yams, Jemima Bellevue Yams, Jemima Bellevue Yams. Eh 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 eh. Bino nde tembe. Bino nde tembe boyoka goût, boyoka chaleur. Bino nde tembe. Nayebisaka bino ke naza la fille qui dérange de vrai. Naza orgie, la fille qui dérange orgie. The original. Nga naza original. Jemima Ibele original. Moi, je suis original. Nga bakwesa motu na nga na facilité te na se détrompez-vous. Soki bino boye kolobela nga boye kofinga nga sikoyo nde naza boye lokola mama moteka longwe da na course yango lokola mama moteka asili botie bongi bo remplacer sikoyo mitos botie sikoyo mitos wana anga se nga na oyela kaka mitos bino bapwa na nga te baa bapwa léger baa pepelofe bino bapwa na nga te baa bapwa léger baa pepelofe gabi de mitos ntango bakolege nio bauti poto boye omona to omona te bato ya génération na yo ntango bamataka baavion na bapropre effort na bango yo oyo omona to omona te eloo nini ezangaki yo mpe ozala lokola bango. Bango ba mikala ba ya mama moteke na Bellevue yo oza mokoma mokala mama moteke ndenge nini mpo bambongo ozwaka ba 30 dollars ba 50 dollars soki asangisi opena apela moto ya ekonomi akobanda mpe filme soki aza moto ya ekonomi akobanda filme amoka azali moto ya ekonomi te mais soki aza moto mpena oyo ayebi mpena économie économiste akobanda mpe bafilme boyebi efoni oyo nga nyonso eloko na obooste lamuka lamuka ozolala tala doma aza uti poto aye lamuka lamuka ta x akoma kwenda vutuka akoma lamuka lamuka leya ye wana azozonga su na poto mama lamuka bebe azala patrona tika kozala na nsima Bellevue olandelaka te Bellevue azobongisa vie na ye Bellevue azokota mbongo na ye na bafilme na ye azokoma boza problème hein? Mama moteka limwe kaka boye nde na oyoka so makambo eza ya solo mais je regrette hein? Ke o mokolo na nga récupérer chaîne, je suis déçu hein? Kalami te komba eh, komba ezolongwa, je suis déçu yaya. Il n'est pas trop tard, vivi eza mwana soki eza ke non nde na oyoka bongo soki eza ya solo sala yango kotala mokili te continue fais ça. Na temple bapesa bato 5 balles, 50 balles. Bozala bandela eh? Micro eza te. Théâtre na temple bapesa bato 5 balles, 50 balles. Abakuk Sila azwi pa ya Bellevue mpe afutaka ye ntango Nzambe apamboli Bellevue, apamboli Sila, Sila mpe aki asali ya ye akofuta bato prix 50, 100 balles. S'il faut remercier, s'il faut respecter, faut pas respecter Bellevue. Asi par là nde esalaki ngai alinga Bellevue te, je sais pas. Po ekomisa makambo cher. Po lelo mposa film nzomoni basala na biso ebele wana bakoma nsima ya Sila na Bellevue. Faut baza plus ou moins na 3000 balles po basala. Tika boye. Un comédien qui vit en Europe, s'il vous plaît. Aa na problème ya 100 $ te. Papi Kader aa na problème ya eloko te. Donc ndenge aza wana, azwaka mbongo na Poto, social eyebi ye, asimbaka mbongo, aza mendiant te. Et puis tia oloba bongo, aa na besoin mbongo ya Bellevue te. Ya mai oyaka, ya mai azwa kiti, ya mai ofanda mpena liboso na biso, ya mai oyaka mpena vanda, ya mai oyo mpo olinga Bellevue te. Mpo ani to bandaki komituna a ya mai ayina Bellevue mpo na nini? Enfin, la vérité est là, la vérité finit toujours par triompher. Tozala bato ko ntango Papi Kader aza na Poto kuna, alobi Bellevue moto atindi ye aloba o Bellevue ati depuis omona Kader, bomona Kader nani? Kader aza responsable, Kader aza mokolo. Kader akenda Poto mpo na Bellevue te, to Kader akenda Poto makambo ya Bellevue na mama moteke ezalaka te. Qu'est-ce que Kader va envier chez Bellevue mpo aya koloba yango? Ya koloba atia ye filme na ndenge ya Poto, apesi charge ya Poto, enda dirige bato ya Poto. Mais vous êtes malade, vous hein. Bokopesana makolo bena mabolongo, biloko bopesana wapi? Poso bato oyo akopesana na motu, je ne pense pas. Vous avez un problème de cervelle en fait. On doit un peu laver vos cerveaux. Vos cerveaux doivent être nettoyés. Ça doit être lavé. Hein? Mwa mayele mosusu ezalaki na mitu na bino oyo ebandaki kosimba te. On doit essayer un peu ya kosala bino examen ya scanner. Voir qu'est-ce qui ne va pas dans vos têtes pour réfléchir comme ça. Mais franchement, vous avez tout boza bato te, nayebi te boza quelle nature. Boza bandoki, boza banyama, boza batente, boza bafourmi, boza barace nini? Donc vous êtes là, boluka bosala complot. Mama nani mokala omema ngambo mona vie na nga, ocomprendre te. Lokola komo otinda bato ndenge nga nasi nafingi yo, mokala lakisanga video oyo nga nafingi. Ekoma tota koma okala mutu ke no na kati ya fulu tozokisi yaya okamwe nde nayebi yango e place bosala complot ya moto aza na innocente. Ekoma esalemaka na bamoyen moko boye, moto yana liyoka nde kaka bolamba bolia. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Amoni ndoto mwana na ye te, lobi kozwa ye ako bakunda mona mwana. Nazosenga na moto nyonso azolanda ngai, ezala kotuka likolo, yoka mawa. Mwana. Dada otikali wapi? Dada okelaki na makolo ye na dino. Dadi papa akufi atikali yo. Mozele oza wapi? Mozele, mozele, mozele. Mozele otie ye nanga na pasi. Mozele akokenda wapi? Dadi paye. Mozele ozondima te. Nakoyebisa ame kobenga maître Choisi Matata akoluka solution mpo mama fo mona ebembe mpo sino tokoye nango kwani tobelaki baya na ebembe mpo mama mona nzoto ya mwana na ye soki amoni yango te eza mpasi mingi. Soki maître Choisi Matata akobima to fondation Widal ebimisa voiture moko na omeka kosenga bango bameka kosunga mama fo akenda mona kamera bango barépondre na retard ozwa transport ozwa voiture. Entre fondation Widal mpe maître Choisi Matata, bango mibale moko na bango Nzambe akosimba motema ya mama Deborah obi ya maître Choisi asala geste. Daniel! Daniel! Et voilà, bonjour, bonsoir, je suis là, j'ai maman Ibele, la maman de 5L, la dérangeuse, la chroniqueuse, la paniqueuse, la giga, la femme du patron. Appelez-moi gros bébé de la presse congolaise. Hein. Donc je suis là pour vous donner la joie et surtout tout mes capés mettre ba point sur les i et parler na ba actualité oyo eza na sur la toile. Vous savez bino surtout makambo to ekoleka na réseaux sociaux, moto abungi yango te. Déjà je crois dans 2 jours ekozala enterrement ya na biso Gianni Fay oyo atikaki biso. En tout cas baartiste comédien ya diaspora. Bango tout bafuti ba billet baye. Yango nde bolingo. Yango nde bolingo billet heure oyo nayebi te soki eza na haute saison toki ndenge nini, mais du moins basali effort, basali par rapport ba calendrier na bango oyo epermettre ke baya. Bamosusu mpe bayaki na volonté welao na posa koya, mais bacalendrier epermettre te, parce que moto na mosu asalaka soit boye ya baprogramme na ye mpe. En tout cas, poto eza na banorme, poto eza na balogique nango. Voilà, déjà là je dis merci beaucoup na bato to boko consommer film na biso Master. En tout cas, je vous dis et je vous demande à ce que botala film na biso Master na place oyo tokomona insensé ya mwasi oyo ezali Azmak Aziza na kati ya rôle ne wana ya femme insensée, femme moko jalouse, mais jalousie moko mal, jalousie moko ya bien te quoi. En tout cas, bokolanda film na biso wana, boconsommer yango, bopartager, boaimer. En tout cas, esalanga plaisir. Je demande seulement que bopartager, boaimer. Eloko mosusu nasengi bino te, botala, bopartager, boaimer. Eloko kaka nasengi bino yango wana. C'est une meilleure façon ou alors ya kocontribuer, ya koaider, ya kosala ke Belvi Kondila Patrona na un franc na ye, na un franc na ye oyo ekokota wana, na un franc oyo ekotala film, alesa nango baorphelin, alesa baveuve, asunga badémunis, asunga bato ebele ebele. En tout cas, merci beaucoup et courage encore une fois à madame Bellevue, hein. Donc merci pour bolingo oyo oza nango mpona mosala na yo. To omona ozolala te du jour au jour, ozotourner et puis eza facile te. Il faut avoir de l'énergie, il faut avoir de la force. En tout cas, pour faire bamakambo oyo Bellevue asalaka, il faut avoir de l'énergie. Mposo oza nango te, okomi film, oke lisusu obandi odiriger film. En tout cas, faut avoir des nerfs solides. En tout cas, coup de chapeau. Nzambe alola apesa lisusu makasi wana, apesa toujours makasi lokola mpongo, arenouveler manzaka ya mpongo pour que ovoler, bazele ya mpongo pour que omata manzaka nini lokola bagriffe, ogrimper, ogrimper. En tout cas, ekosala biso bien tomona toujours ka bafilm ya kitoko. Voilà, j'ai dit un grand, grand merci, hein, à vous, Papa Jean Boud Maembo, Maman Motema, Maman Anassa, merci pour Nayo. Merci beaucoup à la grande H, Madame Sakina, depuis Paris. Merci beaucoup à Maman Brigitte Koufi, merci. Maman Martine Kilanda, la femme gentille, la femme douce, la femme ya pembe Angela Minou. En tout cas, merci, merci Nayo pour na conseil. La maman chéra, moi aussi. Merci pour tout, Mamie Tadina. Merci beaucoup, la conseillère. Merci à tout le monde, Maman Micheline Nzumba. En tout cas, merci. Il y a plein de mamans, plein de papas oyo bosoutenaka biso de près ou de loin. On ne manquerait pas ya kopesaka bino ba merci, merci, merci beaucoup. Alors, on m'apprend aussi l'arrivée de Domazé à Kinshasa. Aujourd'hui, Maxi Bondoué, Sonia Evolo, qui déjà, Sigura qui déjà lobi, 2 minutes, parce que Hans Luzolo, Mike la Duchesse, président de Vos. En tout cas, merci, hein. Merci, ba comédien. Merci. Merci beaucoup. Nakozwa temps koloba makambo ya dossier ya Labrine, mais lelo naza nango te. Sikoyo navandi boye, nazolobela makambo ya Labrine te. Sikoyo naloba makambo mosusu oyo naomona sur la toile. Mais avant to continue la, tokoba tozana extrait ya film na biso Master. Boni extrait film oyo Master, naloba mpe point de vue na nga par rapport ya ka ya maloba oyo eloba na film oyo, ka na extrait oyo naokatela bino, oyo alors naolakisa bino. Donc naotia nanga commentaire te, totala yango. Merci. Ngai na publier eloko na ngai, bino mpe na bino oyo bokosala mpona bino. Bacréer nini ya makambo banani? Yo ozwi bolumbu ya pembe bongo, opublier yango na page na yo officielle. Olingi bato bakende ocréer eloko mosusu, omettre à la disposition des gens bolumbu ya pembe bongo. Toi, tu veux bato bakende ocréer eloko mosusu. Si aza mondele, aza amonaki efa yiba eloko ya bato yango, nga mpe nalandeli eti na suka. Est-ce que tu es normal quand tu dis des choses? Tu es normal, yaya? Nga monde. Bakokanga yo. Omoni, ya natalaki yango, ya natali yango nga. E na tellement oh nakota bolumbu ya motu te, eza malédiction. Nabetisa yango ka. Mais kote mosusu natiaki mosaïque. Otie mosaïque place moko te. Otie mosaïque te. Otie mosaïque te. Okosi otie mosaïque. Bato kutu bazosala ba live na TikTok nde bango bazokanisa te ah te. Ya bolumbu eh tomeka ata otie mwa mosaïque ba kote oyo eza très sensible. Mais yo moto opublie yango bolumbu eza pembe ozwi opublie yango cru bongo otraite information te. Oza zoba oyo ya Zorro. Je me le permets de te qualifier comme ça. Zwa yango ata pesa yango ata chroniqueur. Ba chroniqueur ya mitu ebebe eza baza na bango awa. Basenga pe cher te. 50 $ mwa ovandisi na bar, omelisi mwa masanga, olisi mwa tige, aza ne musenzi, atanga te, ayebi eloko te, akozwa kaka yango apublie yango na page na ye. Ba chroniqueur ya bazoba baza omoni bango te. Chroniqueur moko ya zoba. Yo oza numero ata chroniqueur ya zoba moko te. Chroniqueur moko ya zoba ya bolole. Oyo akozwa image wana a traite te. Basengaka pe cher te, mwa 50 $, mwa 40 $, ovandisi ye awa na matonga, otungoli ye batige, otungoli ye batige, otungoli ye babiere, abebi mutu, akozwa image wana ake apublie yango epa na ye. Soki leta aluki akozwa ye. Bango mpe soki bakangi bango ezalaka mambo internet, so ba azalaki mambo internet, bakotika ye. Mais toi tu sauvegarde, obikisi ata réputation na yo. Nga na koyeba chroniqueur azoba te. Yo moto oza moto ya scandale, fo ozala na banimero na bango mpo bango baza bato ya scandale. Oh, mais non, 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 mais non. Voilà, bomoni film na biso Master. Bomoni place nini oyo Dacosta. C'était un message lancé, mais na ndenge ya film. Parce que ba comédien balobaka pe par rapport na art na bango, par rapport à histoire na bango, par rapport à réflexion na bango. Et cette fois-là, tomoni pe Dacosta ndenge azoloba na Aziza par rapport ya comportement moko oyo Aziza asali, zuwa ememi ye ya kokende kopublier mwasi moko azalaka na ye ex. Eza leçon ya mibali oyo na basi oyo bogardaka baintimité na bino na telefone. Boyebi te nani yango akomona yango. Est ce que akozala na motema ya kobomba, akozala na motema ya kolinga kopublier te? Donc madame Bellevue akotaka na bacouche nyonso. Elle est comme observatrice en fait. Quand elle observe des choses, elle se dit que ndenge nazo observe likambo boye, nga na olobela yango boye na ndenge ya écriture na nga, na olobela yango boye na ndenge ya film na nga. Bomoni Dacosta ntanga koloba ya message mpona Dacosta na sens nini na vie na ye artistique. Il a eu de temps oyo afanda na bacomédien oyo, na bachroniqueur oyo peut-être akanisaki bazalaka mayele, mais en réalité baza bainsensé. En réalité Dacote Dacosta aza ko aregreta mwa temps na ye moke oyo apesaka, mwa estime moke oyo apesaka basoi-disant bayoutubeur wana. Et aujourd'hui il regrette. Aujourd'hui amoni que non, na mayele oyo ngai, il ne fallait même pas, fallait même pas un bonjour, un bonsoir na bato lolenge lokwa bango, bato ya babassesse d'esprit, bato oyo barefléchisaka mabe, bato ya badouble double, ba deux fois deux fois, bato oyo mwa baza na mwa réputation malamu te na chronique yango. Mais ngai namoni kaka ifo nazala partial, donc na moto nyonso tu nasolisa ye, moto nyonso tu nasekisa ye, nazala nga Dacosta yango te ya lolendo. Po ntango baproseki Dacosta oyo, Dacosta azalaki fier, banga benga hey, Dacosta fier. Mais Dacosta a utilisé la sympathie, kozala sympa na bango. Bomona baretombées elelo boye. Dacosta kaka Dacosta 10 na film, c'est une façon ya koloba neke non, eza na bachroniqueur mpe mosusu bamatière eyelaka bango na telefone, batindi mpe foto mwa motu moko apublie, mais bapublie yango te parce que baza na kibomoto. Bato wana baza na bamoral au fait, mais bato baza immoral nde il faut oyo Aziza apesa bango video wana bapublie, mpo eza ndenge na bango, une façon pour eux de manger. Baliaka na babuzz, baliaka na kobebisa bavie ya bato, baliaka na kosali image ya bato. C'est leur façon de vivre. Eza message oyo Dacosta alobi. Atuteli motu moko bordure te, mais il a passé un message oyo eza très profond, que toi, une femme de la maison, une femme instruite, une femme qui se dit que mwasi ya moto, oko se comparer nde mo te na bayoutubeur. Tala baniveau bayoutubeur bokombo bozokisa biso soni par votre façon d'agir. Boke matanga na kati ya aéroport, boke koyamba corps ya Adjani. Tala bacomportement, niveau de quel niveau de bassesse. Donc bino bokomi kozwa la lieu neti ya matanga comme pour faire des buzz. Bino baclasse bino na rang nini? Ya ba chronifuati. Pour les chroniqueuses ou les chroniqueurs, non, boza na niveau wana te vous. Bino boye musala oyo, bozwa musala lokwa cop, lokwa parasite. Bokoti na boyeka musala na loyenge. Tokota kaka merci YouTube toloba loba du n'importe quoi. Ekomonana même bato bazalaki na bino sur place baotala baocompare niveau de niveau de niveau babi oyo oh, niveau bassesse ta oyo oh. Mokolo moko azoba ta makambo azoloba na camera ta oyo kizengi ta oyo boye donc bapezaka bino bino omonaka boza na valeur non boza na bavaleur te si les gens peut-être bamona bino bapesa bino bambote parce que tuna babangaka nini babangaka mpo bozalaka baimpoli eh, babangaka mpo bozalaka baimpoli parce que c'est la personne se dit que soki par exemple moi mwasi obe mwa mobali oyo approche nga nameki korepousse ye akofinga nga alors milieu oyo nasalaka lokola nafandi lokola kizengi nasalaka lokola natelemi lokola kizengi naoteleka boye makambo naloba asisa kende na ye mpo boza baepoli bato ebele ya bacomédie basosaka bino ya te mpo babangaka bino Po aboya que soki abi a repousser heure wana okobosana okofinga ye. Alors comme il a une il a ou alors elle a une personnalité afandi kaka baotalu kaka boye. Loba biloba loba na okumisa eza kidiayolo mpo na nsima na ngo na ozela ozela mbongo. Ozela mbongo ya transport moto ya pasi. Yango dako so otalax. Ba chroniqueur ya bazoba kolo dako mpe soki azoloba ba chroniqueur ya bazoba ba chroniqueur ya bakizenge ba chroniqueur oyo balingaka mbongo donc ba chroniqueur bavandaka atangi na baveni e dako asomo ya coach otuti e non bacommunicateur ya x bozongisela biso valeur na biso ya mosala. Parce que on avait notre valeur ntango tozalaki kaka Nana Takaza ba, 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 ba Jean Thibault ntango kaka Bellevue azalaki ye moko na internet oyo un mosusu Duche Kapanga TV efungwamaka avant Bellevue un mosusu chaîne lokola eh, toloba ni Mimi Kabeya TV nayebi te Il y avait des chaînes mosusu mpe efungamaka avant Bellevue. To mpe Bellevue aye baza continuer kosala kaka mosala ndenge moko. Chroniqueur azalaki na valeur na ye, chroniqueur azalaki na valeur na ye. Mais ntango kaka mouvement moko boye eye ya ba chroniqueur na ba chroniqueuse oyo basoutenaka ba anti-valeur mbala moko internet ekomi pourri. Internet ebebi. Bozongisa biso mwa moke valeur na biso. To perdre. Nabi eh, ti nazofandaka boye nga Jema Ibele. Na oyebaka te chaîne na bino mokolo nango a récupérer yango. Au lieu d'abord vous occuper d'abord de l'avenir de votre chaîne, de l'avenir de votre mutu mutu oyo bodefandaka ye. Hein? Ndenge toyoka soi-disant C'est comme si atikali na poto akolukaka mokanda akolukaka soki mpe bebe soki mpe nini totalela yango to, c'est comme si au lieu de regarder l'avenir de votre patronne au lieu de regarder l'avenir de votre chaîne te bino te bino bokomi otala kaka bato mibale ngai na Bellevue. Mais je savais pas, peut-être nga na bandaki ko se sous-estimer na vie na nga. Oh, naza kombo. Et détrompez-vous. Mpo nga nde osala guerre ne faut epozala kombo. Nde yo ozwi courage oya ovanda kofinga nga. Mama, papa. Parce que mpo nga nde navanda banda ko na banda ko répondre yo. Tokoma kaka pique pique, faut ozala kombo nga azala na Karine. Eh! Nga nazalaka nga nabengaka Karine la mère ma soeur de notre mère Karine avizaka kombo Karine avizaka kombo Karine avizaka moto asete donc yo ndenge oza bongo yo ofinga osala mosala pamba mpo na nga na omona oza kombo te faut koma kombo koma na niveau ya hein ke oza mpena kombo okosi na sali no mpe guerre ah esanga mpe bien so mpe nayebi nalolobela makambo na yo mwa info mpe ekota mpe na compte na nga. Moi je reconnais que na mboko toza na star lokola ba Shaolin ya Gabi. Yango mona sosa likambo na internet nayaka nalobaka. Mpo nayebi ke nde naoloba boye ye aza kombo nga mpe lokola na kombo esaka kombo na kombo ebana esali bombe. Nga na yo lobelo te, mpo yo oza nani? Nga na yo vala kiti na nga na répondre te parce que toi tu es qui? Wa nani? Tu es qui toi? Alota. De la minzoko. Donc la partout na komi boye nga alandi sikoyo Bellevue na se. Donc mamu teka komi na se na nga. Ah ya bosala bon poignée. Pourquoi vous faites ça? Mpo nini bokitisa mamu teke na ba valeur neti esili boye? Mpo nini bolimwisi na internet? Mpo nini komi kaka kombo ya Jemima Bellevue, Jemima Bellevue Yams, Jemima Bellevue Yams, Jemima Bellevue Yams. Eh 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 eh. Nana nga kombo te yaya. Bokoli nga makasi boye nde nini? Bosanti ke mwa eloko ekota na kombo na ngai. Bino nde tembe ti. Bino nde tembe boyoka gout boyoka chaleur. Bino nde tembe. Bino bino nde tembe na nga. Nayebisaka bino ke naza la fille qui dérange de vrai. Naza orgie. La fille qui dérange orgie. De original. Nga naza original. Jemima Ibele original. Moi, je suis original. Nga bakwesa mutu na nga na facilité te na se. Détrompez-vous. Donc boyeba yango ke soki bino boye kolobela nga boye kofinga nga sikoyo nde naza boye lokola mama moteka longwe da na course yango lokola mama moteka asili botie bongi bo remplacer sikoyo mitos botie sikoyo mitos wana anga senga na oyela kaka mitos senga kaka na oyela kaka gabe de mitos so bino bomoni ke faut bo cible nga mpo mama moteka longwe na course bokomi fo bocible nga mpo nga siko mpona ya korepondre bino siko bino boa poids na nga te boa ba poids léger boa pepele en fait boa pepele boa biloko te boa manzanza boa bato boanvia nga bobanda nga lisolo nga nayeba bino te bobanda nga lisolo nga yebi bino te siko boyeba ngo kinga jema nde naza bo j'ai pas le temps nafanda mpona répondre na mituna oyela gabe de mitos Noyela Gabi de Mitos ntango ba collègue no bauti poto boye omona to omona te bato ya génération na yo ntango baomataka ba avion na ba propre effort na bango yo oyo omona to omona te eloo nini ezangaki yo mpe mpo ozala lokola bango bango baa mikala ya maa moteke na bellevue te yo oza mokoma mokala maa moteke ndenge nini Yebi makambo nga alobaka noyebi oyebi ndenge nini esungaki na vie na malema le bomoko akomi mpe kokoma bafilme mpo bambongo ozwaka ba 30 dollar ba 50 dollar soki asangisi yo mpena apena moto ya économie akobanda mpe filme ti soki aza moto ya économie akobanda filme amoki azali moto ya économie te mais soki aza moto mpena oyo ayebi mpena économie économiste akobanda mpe bafilme boyebi efoni oyo nga naosa eloko na obooste ti lamuka lamuka ozolala tala doma aza uti poto aye lamuka lamuka ta xl akoma kwenda vutuka akoma lamuka lamuka leya yo wana azozonga su na poto mama lamuka bebe azala patrona tika kozala na nsima belvi olandelaka vie belvi azobongisa vie na ye belvi azokota mbongo na ye na bafilme na ye azokoma belvi aza na mbongo na ye apart youtube aza na makambo na mosusu ekotaki mbongo nazolamusa yaya réveil toi olali tika kodiembela moninga mwasi lokola yo bellevue eh? bato oyo kotinda bafinga nga bango bakomi kodiembela nde succès na nga mpo bakomprendre ke jema aza kombo jema aza succès yanga ata na moi na nzela na ngai lokola naomonaka bibembe mo ezotambola bolimbisa nga nga ata na ye place bino boza boza ba chose kutu te boa pena bibembe donc namona naluka basola kopola moko boye ezosala neti kala bebisa elongi neti kala fide elongi na nga mpo namona luka bo bazei luka bo bankele eh? luka bato ba problème bilamba luka bato ba problème eh? mwa dongo dongo yo eh. Boza na problème hein? Mamu teka limwe ka boye. Nde no yoka so makambo eza ya solo mais je regrette hein? Que oh mukolo na nga récupérer chaîne je suis déçu hein? Kala mingi te komba eh, komba nazo longa je suis déçu. Yaya, il n'est pas trop tard. Vivi eza mwana. Soki eza que non, nde no yoka bongo soki eza ya solo. Sala ngo kotala mokili te continuer, fais ça. Fais ça yaya. Fais ça bandeko bato babaki jalelo. Bamikala ba, ba, no wana basi mibale oyo ozalaka na bango wana balie mpe mbongo no trop, balie mbongo no trop. Sikoyo luka moyen moluka, balie mbongo no trop, luka sikoyo moyen mwana ndako molia mbongo. Je t'encourage. Bandako ozalaka wapi? Ozalaka wapi? Ozwa idée oyo soki eza ya solo, tu étais où? Eh. Hein? En tout cas, eh, nayebi te soki ngai nde naloba ngo mpe natia maloba ngo, toyoka ensemble, toyoka ensemble eh, naosala micro te eh. Toyoka ensemble na bino parce que eh, donc bino boko mokalikile nga, mais boza bandoki eh, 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 eh. La sorcellerie a un nom, c'est vous. Nge mpo na nga bokozwa nini? Chez moi, vous n'allez avoir rien. Nga ba nga naza moto balobaka eh? Baloba mabe na bakutana mabe te. Nga aza bato ya bongo. Nga so osimba nga na makambo ya lokuta. Ah. Naza mwana ya apôtre Bolia. Naza mwana ya sa grandeur spirituelle. Papa na nga Polo Dominique. Taka bapapa na ngai na molimo, taka yo moko ata naza mwana ya Serge Mokambi, naza na mwana ya Alain Ekwa. Nga so obundisa nga eh, makambo olokela nga eza makambo ya solo, mais so ya makambo ya lokuta, nga abunda nabundaka te, naya mpo répondre yo te. Nzambe na nga ofrappe d'une manière ou d'une autre, ata omoni yango ewumeli, zala wana, tu seras frappé. Mama na nga, Nzambe na ngai, ah, jema ebele oko toyoka nanu Papi Kader. Kader, tovandi na biso, tala makambo oyeli biso, obomi mboka, obomi mboka. Kader na biso, toyoka Papi Kader. Papi Kader, makambo aye koloba na monoko na ye, asukoli, atie parfum un mosusu. Biso na Bellevue akamwe, na biso tokamwe, na batéléspectateur bakamwe makambo oyo Kader alobi. Alokola bino boza bato mo mitu, totia nano, totia na fa nasimba bino, bozela nano, totia nano mpona so na bino, nasimba bino boye, on dirait non, t'as pas côté. On va d'abord suivre ça. Nazongisi théâtre na temps Belva apesa bato 5 balles, 50 balles. Bozala bandela, micro eza te. Comment Belva azongisi théâtre na temps Belva apesa bato 5 balles, 50 balles, Abakuk Sila aozwi epai ya Belvi, Belvi afutaka ye. Ntango Nzambe apamboli Belvi, apamboli Sila, Sila mpe aki asali ya ye, akomofuta bato même prix, 50, 100 balles. S'il faut remercier, s'il faut respecter, faut pas respecter Belvi. Nakamwa ntango bato bafinga Belvi. S'il faut respecter, moi na théâtre, s'il faut respecter nde bato bakokende Abakuk nini. S'il faut respecter, beaucoup de respect, faut pas respecter Belvi, parce que même Belvi soki azwaki Sila te, aye na bafilm na boye na mayo te, na Abakuk te. Et puis je sais pas pourquoi mayo akende Abakuk, je sais pas. Là eza ye so bana baproblème na bango entre ye na Belvi, eza ye na problème na Sila te, na te na biso vérité. Analyse oyo nasali, so ye mopo osali to bato oyo basala yango bacomprendre que s'il faut respecter, faut respecter Belvi. So Belvi azalaki te, aramase théâtre te par moyen na ye ya moke oyo azalaki nango. Soki Bellevue azalaki te nde ti lelo théâtre ezalaka bato bazwaka ba 200, ba 2000 francs, ba 3000 francs. Bamosusu bazwaka ba 10 000. Après soki nake 10 000 francs. plus loin mpona choquer, je sais pas soki par là nde esalaki mayo alinga Bellevue te, je sais pas. Po ekomisa makambo cher. Po lelo mposa ya film somoni basala na biso ebele wana bakoma nsima ya Sila na Bellevue, po faut bazala plus ou moins na 3000 balles po basala film. Tika boye Kader. YouTube, donc so osali lelo YouTube, Hein? koti film, ofuti bato 100 ou 50 soni. Mama nanga Papi Kader aye na bavérité. Hein? Il faut tourner pour gagner le hôtel. Il faut tourner. Il faut tourner. Il faut tourner plus ou moins 5 Ah, Seigneur Jésus. pour bando kotilo. Bana mote. Ozaka oyo akina nsima Sila, akina nsima Bénéfice. Eza bon. Si c'était pas eux, si c'était pas par exemple Bellevue, lelo théâtre bato ebele baa bapauvre. Mote lelo structure ndeko. Mabanga mpe elongo na bato. Mabanga elongo na théâtre. Mpe moto théâtre respect. En tout cas mwana mobali oyo Papi Kader, Nzambe akumisa yo eh. Eh, baba nini, Nzambe apambola yo. Omoni ye ata tofandi soso akolela kaka kokoriko, tofandi na biso ti tofandi, mais Dieu est allé toucher le cœur de Papi Kade pour venir dire la vérité. Soki nga chroniqueuse nalobaki yango, onga ba Jemima otika de ya théâtre, oza moto ya Bellevue te. Mais Dieu ake kozwa un comédien qui vit en Europe, s'il vous plaît, ana problème à 100 $ te. Papi Kader ana problème eloko te. Donc ndenge aza wana, azwaka mbongo na poto social, eyebi ye, asimbaka mbongo, aza mendiant te. Et puis tia oloba bongo, aza na besoin mbongo ya Bellevue te, parce que Bellevue akotindele 400, 500, 600, non, il travaille en Europe. Mais du moins il a dit que non, il est temps de la vérité, il est temps de la vérité. Et quand aoloba bongo, abi ayebi te soki kanda ya yama oyo euta wapi. Yama oyo oyaka, yama oyo azwa kiti, yama oyo ofanda mpena liboso na biso, yama oyo oyaka mpena vanda, yama oyo yo mpe olingaka Bellevue te poani, yama oyo e olingaka Bellevue te pourquoi? To bandaki komituna a yama oyo ayina Bellevue mpona nini. Enfin, la vérité est là, la vérité finit toujours par triompher. Vérité atokundi yango. Donc mpo na ya mayo tolobaki ndenge Papi Kader alobi, peut-être ya mayo ayina Bellevue parce que Bellevue ayekomisa théâtre pasi. Bango babandaki kobunda na bango na mwa mbongo na bango moko ya mokie, abengi bacollègue na ye, apesi bango baotourne. Mais ntango Bellevue aye na cachet moko ya kovaloriser comédien, kopesa comédien valeur, kopesa cachet moko oyo ekopermettre ye, oyo kopermettre ye asurvivre. Donc wana soki ebimi ke non, Bellevue aoboma théâtre, yango bacomédien be boyini Bellevue, mpo okozala mosusu na 500 $, osala film ya ndeni olela niveau ya bagag. Même Jérémie Chabani aobeta bino bagag mpo aopesa bacachet ya malonga, aolanda kaka Bellevue, mais na bagag. Bellevue nani, Jérémie Chabani soko abengi yo mpona bagag, aopesa cachet ya malonga. Tout ça mpo ani aolanda mama ne, mpo mama biso apesaka cachet ya malonga na bafilm. Lokola ngai naza na bagag, ngai nasimbi kaka bagag, nga mpe kuna efo nazala pena lokola Bellevue moko boye ya bagag, cachet ya malonga. Yango mpe bolingaka mpe Jérémi yango te, bokotongaka tongaka Jérémi, bokotongaka ye par-ci par-là. Yama yo moto aye kobimisa makambo, aye koloba makambo, eza biso te, eza Papi Kader. Peut-être yo olingi oyini na Bellevue, yango sikoyo yango mpe nga mpe natuni eh? Yama yo ye se ranger na raba ya Gabi, moni osangana na ya Gabi, parce que ya Gabi bamission osala na internet et c'est clair ke alingaka na ye Bellevue te. Bon, ntango alingaka Bellevue te, on comprend. Parce que nga mpe natunaki yaya ye, Bellevue yango asala yo nini? Tokoloba soki asala mabe ate kote opena la patrona wa sais bien te. Ya Gabi mpe aa na raison mpe makambo te akosilika oyo mpena epousse ti yaya mpena akoma koloba babêtise na internet, abosanaka j'ai deux garçons. Ya akoma ti koloba pena keno ti eloko moko ti na kati kuna oyo nga leki nde nakoloba yango te. Ya a perdre ba valeur ki vrai mongo ne parce que mongo mosusu pa bisa pa bisa bêtise na monoko akoyoka soni te. Donc mongo pudeur on dirait esalema mpo na mongo te. Nga mo mpe na mongo. Mais nga sikoyo na mongo mo bonzie ya mwa kotanga trop hein, ya mwa hein, mongo mo pene on dirait ya mwa éducation. Nde nde namonaka. Nde mpe na remarka. Bongo. Tozala bato ko. Ntango papi kader aza na poto kuna alobi Bellevue moto atindi ye aloba. O Bellevue ati. De bino mona kader bomona kader nani? Kader aza responsable. Kader aza mokolo. Kader akenda poto mpo na Bellevue ta. To kader akenda poto makambo ya Bellevue na ba mama moteke ezalaka ta. Qu'est-ce que kader va envier chez Bellevue mpo aya koloba makambo aya koloba? Atia ye filme na ndenge ya poto. Apesa charge ya poto ye nde adirige bato ya poto. Mais vous êtes malade vous hein. Bokopesana makolo bino mabolongo. Bino bokopesana wapi? Pour ce bato ya kopesana na mutu, je ne pense pas. Vous avez un problème de cervelle en fait. On doit un peu laver vos cerveaux. Vos cerveaux doivent être nettoyés. Ça doit être lavé. Hein? Moi, mayele mosusu ezalaki na mitu na bino oyo ebandaki kosimba te. On doit essayer un peu ya kosala bino examen ya scanner. Voir qu'est-ce qui ne va pas dans vos têtes pour réfléchir comme ça. Mutu moko boye ababengi ye na émission po atala no promotion ya ye moko pa, eh, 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 Papi Kader, promotion na ye moko. Aye nano ntango aleki deya boto kopeki Kader moko pe aexisaka mais azalaka na poto. Po Joe Matope aza na poto. Napesi ye mbote. Bon, de deux, ntango siko aye koloba Bellevue, ekomi kaka no temps ya vérité. Il a dit soki Bellevue azalaka te mais théâtre de sekufa parce que Bellevue alokoti théâtre ntango nana takaza batiki ba top vision batiki ba eco RDC Bellevue est venue elle a ramassé yango moni na ba comédien ya poto bolingaki ebele balingaki te ba producteur mpe ya poto balingaka Bellevue te mpo bango bamesana kopesa bato ba cachet mwa moke bamoke mwana mwasi oyo awuti wapi aye aye kovaloriser théâtre baolingi te. Vous avez combien de comédiens, de comédiennes oyo baza ba problème moko très sérieux oyo Bellevue asunga bango oyo que soki babaleka lelo na télévision baloba bobenga bango kaka kendo bayosala matalana baye koflatter ba rôle baye koflatter boye or baoloba vérité ya bolamu ya motu asalela bango. Mais soki alobi aloba yango les gens vont mal interpréter yango esala nini afandi kaka. Baka ya baopération, baka ya batension, baka ya makambo ebele, bambonga ya balogement garantie mpe ezangi kaka moto pour que azwa ndako. Mwana azobela boye na bato ebe baobela. Vous savez combien de personnes oyo mwana mwasi wana aida? E apesaka motu mbongo alingaka te motu ayeba. Mais nayoka mwana mwasi moko boye excuse apavena koloba ke non nga apesaka nga mbongo na bureau. Bato bayebaka ndenge nini motema mabe. Yo ifo ya koyebisa biso mokolo bakangaka yo na kati ya chambre bakutaka na nani? Bakutaka na mwana moko ya mokie. Yo lata pena sous-vêtement na miso ya ba policier, na miso ba soki ezalaka ba garde civile, soki ezalaka ba ba nani oyo baka kozwa yo ataka pena, ataka pena bongo, ataka pena pantalon, ba benga nini? Oyo biso basi tolataka na olataka ngo bongo devant ba policier. Toloba kaka nyonso. Nyonso tu ya toya koloba na internet. Tolinga pena topikola pena bosoto na bosalite na internet. Olinga yango? E bokoma ngai ye. Bokoma ngai motema eza sanduku. J'ai des choses oyo soki nalobi yango sikoyo bokosupporte te. Bokangisa nga lokola mpe leta yango mpe se emesana yango na biso, ata mwana moko ya impoli bakangi na bango ye, apesi ne mbongo nde babimisi na bango ye. Babimisi na bango ye mpo eza na mambo ya YouTube. Na makambo na biso ekomi osenga ye moko mokonzi ya CSAC akota yango, Christian Bosembe. Ye moko mpenza akota likambo oyo bien, akata yango na sembo ke sala mosala no normal, lobela star no normal. Oza comédien, comédien oyo koloba ba bêtise awa be mama na biso colonel akangi yo. Po ba comédienne bo kaka makambo oyo yaya koloba na TV. Elle a dit de bêtises yango mama mokonzi ye oyoki te oyoki te ye pe alobi kuna na kati rouge. Oyoki te oyoki te mokonzi na ngai. Mais moto okangisa kokanga ye wana azala exemple à suivre, aza ko éduquer master, abosani rôle na ye ya ko éduquer. Ese ndenge aza mpe boye aza mpe eh, capable eh, ape na nini kotala mpe misu bapapa elobe na misu kotala bapapa masu mpoka bango batala makambo ya réseau sociaux te. Nazwa mpena lien moko ya lien na ye ya émission, natindeli yango papa na biso Elombe, nazwi lien ya émission, natindeli yango papa na biso Masumu, ye mpena okotala papa Masumu na papa Elombe na misu boye, bamona ke non, on est proche de moto oyo aza anti valeur, toza proche na moto akosambusa eh, bamongo. Il faut éviter, il faut tolongo ye na kati ya comité. Okobika mpo bango batalaka baémission yango mpe te, okobika mpenza. Fai bango batala baémission kosota ndenge okosuka na vie nango. Bokomanga tout ce que vous dites sur moi, tranquille, mais toza na kati ya YouTube awa, et puis Nzambe afuta biso kaka na YouTube. Soki makambo wana eza ya solo, on va voir ça na YouTube, mais soki eza nango eloko moko ya lokuta, ah, les dieux de mes pères spirituels akutana na bino. Moi, je n'ai rien à faire avec vous. Bon, naokaki bino te, nga naokaki nde mama na bino. Moi, je kaki mama na bino na mama kulutu wana aye sika soki mpandaka mama leki. Nga naokaki ye mokala oka mokala moto akomotinda bino ya soyez les bienvenus, je vous attends. Bomoni bosali mpena bien, mais mokala supporte komema nga na leta te, eh. Komema nga na leta te ou alors oyo intimide bato mosusu, bato mosusu baye na makambo oyo bakotala biso na internet oyo. Yaya mutu ma bisingo Jemima, yo nde ya bongo obika mpo mutu boye bonga bia même ye moko ayebika kosala guerre na Jemima te, akoka te. Ata alobaka ngai na point oyo na osima yango, nakangi ye kati mpo naza na bapreuve nango, na baaudio nango, na biloko nyonso tu ya yango. Nakoyebela kati mpena niembes ta. Botika tofanda moi to tofandaka na biso boye. Botika nga aza hypocrite. Quand je sens place ngo bolingo eza esu te, là on n'aime pas, ekomi bolingo ya hypocrisie. Balia nga sisi, bamoi nga tande nga mino na pa. Soki amoi na mosika, kolia nga sisi natia mosika na otya mosika vi nanga mpo na pema na pema te, po pema na pema na nga te, vice versa. Moto osala vi tokutana kaka na monde yango, tokaba mpe kaka na monde ya YouTube, kaka na monde ya YouTube. Moi, j'ai des personnes, ok, non, bayebanga ya lelo te. Batina Ramazan, même Fani Katale ayebanga mpe ya lelo te. Tu des gens oyo kelelo mosusu na kabwa na bango, ça me fait mal. Ah te, oyo bato na nga tokomi na niveau boye ndeni. Ah te, oyo bato na nga baletisa meta oyo. Mais d'autres personnes, ata tokabwani, c'est une goutte d'eau dans l'océan, ça va même pas peser en fait. Alors boye bateke non, oh, Jemima boye, eh nakoactivele bino ki Karine, eh moni nde nazalaka mpena na Karine, nazongisango na réseaux sociaux, eh nga alelisa siwa, nga alelisa Riashu, nga alelisa bama Emili. Ntango bomoni moto atika na ye akomprendre ke no te, nazonga mwa moke na éducation na nga, parce que natali ke te, éducation ya mama ya baparent na nga, ça compte. Nazonga na mwa éducation ya baparent na nga. Alors ne venez pas blaguer avec moi, ne venez pas me voir comme si j'étais ou alors je suis votre ami. Non, naza ami na bino te. Alors faites attention quand vous voulez parler de choses. Faites attention quand vous faites des choses. Ok, ekopesanga kanda makambo oyo papi Kader aye koloba. Bellevue, elle est ni de près ni de loin, parce que elle ne connaissait pas et puis elle a vu des biso tomoni yango. Mais biloko komi kuna o Bellevue atindi papi Kader, donc mokolo lokwa Kader. Donc se bino makambo yaka koloba, se batindaka bino mpa mama moteke na mitos, mpo mitos déjà ekomi ke soki balobi na mitos baye bilo boye, tokosala yango kitoko mpo tokoleba koloba ya mitos te. Take mitos azo se respecte te. Si mitos akomi kose respecte na internet, biso mpe tokozongisa ye respect na ye. Boso omola mokoni navandela maamilo, mokoni boso omona navandela maavia, eh? Mokoni bomonanga navandela mama Marie Hélène, mokoni bomonanga navandela moto ka Ange Maisha, navandela eh, nani comment ici Pechanga, mokoni bomonanga navandela bato wana nyonso, bamama top, bamama étoile. Mpo ani navandela bango te? Parce que base respectaka. Ta bino tu bokoya na matanga wana. Eya na moto batie micro na ndenge ya respect, eya pe na moto batie micro na ndenge bayebi ke na totie micro bongo eza pa créer biso base. Donc biso ba chroniqueurs to créer base na matanga, yo pe comédienne oyo créer pe sous base na matanga. Tout ça pour ani po lochocho ekota. Ntango ntango batiaka interview wana wana osenga mbongo te mpo eza loyenge. Après ntango emission ekota kuna elukelanga mwa 20 eh. Moi napesi yo makambo te talami eh. Eh namoni mpe pana ebeti 20k eh, eh lukelanga mpe koka na ngai. Mpo nini? Pasi. Pasi eleki ye, pasi eleki ye, Yawe yo, lalanga yaya. Nakomi na suka yaya, nasengi yo seku yaya eh, yanolanga yaya. Napamboli yo e, nakumisi yo e, nanetoli yo, nasanzoli yo yaya. Oh yaya e. Mwa bapasi eleki yango tokomoyembaka banzembo. Attends, quand il voit que non, le fort de Bellevue, chaque, à la fin du mois, Bellevue, on a calculé, a calculé Bellevue, chaque film, hein, tu as bêti autant, a calculé, ça les sommations, i, oh, na fin du mois, abimisa autant, voilà, moteme konyonga. Yaya, ba uta ne ba bongisa mokili. Ba uta, tala ba konjo tout ba osala kuna na gouvernement. Ba uta ba kenge, ba bandundu, ba basankusu, ba uta na ba ba chikapa, ba uta na ba mboka ba tetela oni, ba uta ta ba uta na ba bolobo, tala mais bango nde ba diriger mboka. Ba uta nde ba ba diriger mboka. Na mboka to ba toza ba président oyo bazaki bana ba botama na kinta, botama na intérieur. Innoss'B ye wana mwana Goma abimaki nani? Meilleur ta ndenge obinisa biso auti wapi aleki mpe biso bacomédien biso baministre biso baotoma a na Congo ya kobukana te mwana mboka mpe ayaka kokonza mwana mboka bezi ye wana moto asala bafilme ye moto aofuta bacollègue ne bacachet siko bino bana kibo osani yo moto obotami na Congo mwana mboka asa akonzi yo ti okomi mwana yo nde oza bongo okomi kolobela mwana mboka okomi koya oloba mabe ya mwana mboka mpo batala yo bato bakabela yo eh! Ya keba na mwana mboka oyo mayele oyo ntango azalaki na mboka kuna aprofita kotanga na ye aye kimba moko pa lokola nalinga mosala nga mingi mama ina pan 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 lelo boye aza la productrice amoto oyo change. Elle est une femme qui est comptée parmi les 50 femmes qui inspire ya mokoni baotio mpo oza koinspire na mafinga oza koinspire na babétise tokomi ozwa lokola référence. Donc mwa mwa mbala yemba kuna na kati rouge na yo différence eza te biloko bolobeli kaka rouge yo olobeli rouge ye mpe alobeli rouge donc différence eza te biloko mibali na mwana na impoli boyaka obe ndenge moko. J'ai parlé so babotumolanga boyoka gue oboni bino bakunda no ya jani. Il y a des choses qu'on va dire, des vérités qu'on va dire. Tala neti nga kutu bolamba bolia soki babengo nini bakana bino yake ne tozeye na matanga bozanga bokatanga pota ya boso ya badorko na sa fulu wana oyo okatinga poto na ye bamoto azokisinga te eh donc bokomi koenvie tina litamba na nga bokomi koenvie na poso na nga ke bokozokisa nga na kati ya fula bato ebele obike na bangi bino internet doti bomona nga boye nasala bino motema mpasi yaya naza na nga ta na eloko moko natie te awa natie na nga eloko te naza na nga normal natie na nga eloko te donc bino tobozela tokolakisa ye tozela ye na matanga wana donc ndenge bato bazala ebele wana loyengika nayoka moko tswa ntatizokisi nga ayebani te bolamba bolia ka nde pisheri na nga alinga nga boye sans tache nata na tache te nde bato bazalaka mwa banoir ah, nga nata na noir te alesko nga naya na matanga moko boye oyo azali mpe comédien ale bino bosomeli nga badorko ya sika mpo bokata nga bapota mpo ani mpo nafingeli bino nani nabomi bino nani mpo succès na ngai nakomi lokola Bellevue ngai nakomi lokola mama muteke nakomi lokola dina na succès nakomi lokola x peshanga eh ngai nakomi lokola nani boyebisa ngai ngai nakomi lokola nani oyo bifo okata nga pota eh. Okomi bato ya kocraindre hein? Tala ata enga nayaka YouTube, baguerre ya baKardashian na baéquipe nationale ezalaka, mais bino bokomi kobangisa. Boni ye, tozwa ye kala matanga, tozokisa ye. Ntango bosala bacomplot, bosala yango na bato tu balingaka nga te, mais mutu moko aza mpe alingaka nga te. Ntango abeta lisolo, place aki obetela lisolo, ndoko nde mutu wana ayoki alingaka nga. Jemima, keba boye boye, ta naza na enregistrement na ndenge ozoloba ye. Monika, bato matanga ya Jani, ya Jani osala plein, ya Jani akoningisa. Monika na loyenge wana, ye azwa mpena dorko, akoso na elongi biso, elongi na omona, azwa mpena dorko place kaka na kokatele. Soki atela mbe, akozoka. Il faut makili etanga. Bokomokana mwana bato, mwana bato ya Jemba, mpona makambo ya YouTube oyo ya bolamba bolia. Bino mpe na bokolamba bolia, bokolamba bokolia, mpona kosepesa motu moko boye te ke nazwi pota mo boye mpona kosepesa motu mo bayoka goût. Bolamba bolia, n'importe quoi, eh. Mais franchement, boza bato te, boza bato te. Nayebi te boza ke nature, boza bandoki, boza banyama, boza batente, boza bafourmi, boza barace nini bino? Ah! Mama nanga Jemima Ibele, donc vous êtes là, boluka bosala complot. Mama nani mokala omema ngambo mo na vie na nga, ocomprendre te. Lokola komo otinda bato ndenge nga nasi nafingi yo, mokala lakisa nga video oyo nga nafingi yo. So na bengo ozoéduquer master, ozoéduquer master, parce que moto akoéduquer master, makambo wana olobi wana, okoloba wana na TV te. So na bengo ke non, osala erreur, parce que bauta nde babongisa mokili, babongisa mboka, parce que bato ebele bauta mpe bavillage, lelo baza bakonzi, baokonza. Même illettré aa na entreprise, nde moto aya osala na kati ya entreprise, nde moto ya mayele wana. Fingi yo note sovi non, parce que yo ignore bato bautaki mboka ti bafani na ebele oyo balingako mpe na poto par-ci par biso bautaka mpe mboka, nde basunga bayekisa bango, bakenda poto, lelo basunga bakabelako mboku. Yo kasi yo olobeli kaka mpo na Bellevue ke mouta mo aya konza nga na Kini, kaka mpo na Bellevue ta. Même ces gens là qui t'aiment là, mosusu bautaka mpe bamboka, bayaka mpe Kinshasa, mais balinga yo mwana Kini, obetaka bapo matolo, okabela mpe bango. Tuna bango nyonso, tuma mosusu. Ngai naotala nga Kwenge, naotala nga awa na Madimba, naotala nga na Besingombe, naza Musingombe, naotala nga bamboka na kati. Mais aujourd'hui bango nde baokonza wana. Fingi yo, ekoma tokoma kokala motu ke non, na kati ya fulu tozokisi yaya. Bokamwe nde nayebi yango e place bosala complot ya moto aza na innocente. Ekoma esalemaka na bamoyen moko boye, moto ana yoka nde kaka bolamba bolia, bolamba bolia. Mpona lela ya Jani, esanga na moni ekuta biso kontra so kuna namoni na cercueil mama, baimage ya papa na ngai eyela ngai so na cercueil na 51, image ya papa na ngai eyela ngai nde papa na ngai azalaki na kati ya cercueil. Mo te bokoépargner ngai mpe so basusi na motema, bokeba. Merci beaucoup, Papa Kapi Kader, pour une fois tu as dit la vérité sur un point. Mosusu tozalaka, nazalaka d'accord no te, mpona point oyo naa d'accord. Bacomédien ebele so bakoma nsima ya Bellevue na Mama Moteke parce que baza incapable ya kozwa 3000. Côté wana mpe okoloba ya vrai to komo koloba faux, mpo mosusu mpe baosimba 3000, mais balingi na bango nde kosala mpe bafilm mpe te. Tu vois, moi place mosusu mpe moi place mayele nanga mpe ezalaka ya d'autres comédiennes be comédien aa na capacité ya kosimba mpe 3000 wana, mais aboyi na ye nde kosala bafilm, ase lance un mosusu na 3000 na ngai, nasomba na ngai bilamba na ngai, nakoma na ngai commerçante, nakoma na ngai nateka na ngai, babengaka ngai na bapièce na bango, ngai nakela na ngai na jouer, mais naza na cope na ngai mosusu nasala. Omoni place ni oke non, tozalaka nano nde mo te na baréflexion ke lokola te, lokola Papi Kadaka yo olobela mpo na Bellevue, nalobaka nyonso alobi malamu. Non, non, côté mosusu mpe alobi ne mpe bien te, parce que y a d'autres comédiens baa mpe na ba 3000 yango, mais seulement basala yango makambo na bango mosusu, bakoma bafilm te, mais asimbaka mpe 3000 yango. Asombi mwa bijou na kibaka atie na kingo na ye abombi ne mbongo kaka na 3000 yango ke asala ba film oyo ekozwa ye mutu. En tout cas, nasepeli na bino eh. Nga mpenza nasepeli na bino. Ya Gabin, Mitos, tikala kotinda bato mpo na vie na nga. Natikali kofinga yo te. Ti yo okoma oyo okomisa nga naloba ke soki lelo likambo ekomeli nga na nzela eza yo. Mpo nafingi yo ta. Nga afingi yo place nini? Est-ce que nde omona nga mpe nakofingo? Est-ce nga kofingo? Wa mbongo lokwa nga. Ba proche nonga mpe nayebi bango. Est-ce nga kofingo? Ndenge tosola bien na mwana, est-ce nga kofingo? Mais pourquoi tu peux envoyer des gens? Nde bango bakoloba. Parce que bango bakoloba bongo, même si olobi bongo te, mais et dit ça. Et dit ça ya Gabin. Ntango ota ba collègue no oyo bauti poto baye elobelo nini? Mais pour arranger demain, bando bongisa lelo te. Na mwa temps moke oyo etikali na vie na yo pour que o se rattraper. Comment ça arranger maintenant? Le temps ya kozwa temps ya kosokipe na vie ya Bellevue ekoapportele yo eloko te. Au contraire, Bellevue azomata yo ozokita kaka na se. Bellevue azomata yo na bato bakoki korepondre bakoki korepondre yo. Nga banda kosoni koyeba makambo na yo. Mais au moment où ntango yo mopesi biso opportunité koya koloba, nakomi tokomi koya koloba makambo na yo. Alors respecte-toi. Soki ozongi na respect na yo, omona nga mpe na yo oloba no mpe te. Parce que ozongi na ligne na yo ya respect. On dit aussi des choses sur ma vie, non? On dit aussi des choses sur ma comédienne mosusu. Soki baleka na biso basala ba émission bana doloba. Parce qu'ils gardent leur valeur. Hein? Aujourd'hui, maman na biso nani, comment ça? Maman na biso Ebakata Vimbo. Ape star lokwa yo, moninga na yo ya lisano, moninga na yo ya bomwana. Comment elle se respecte, toi tu te respectes pas? Si au moins tous les comédiens bazalaki mécontentes na ba comportement ya Gabi, mais ya Gabi ça changea. C'est comme s'il y a aussi des comédiens oyo que no ya que na ebongo sali ye bien. Mpo namoni eloko moko elekana awa mpo na Ernest, namona collègue na yo oyo bosali mosala moko ya mukala aye kotia ba audio. Ça montre que non, elle est du même côté que toi. Elle s'est rangée du même côté que toi. Au moins tu as oza na soutien. Mais si au moins d'autres personnes oyo ba réfléchissera bien, te Gabi comme ça tu fais bien, tu osala mabe. Que non yo côté osala bien te, côté osala bien te, côté osala bien te, mais tu avais déjà changé depuis longtemps. Mais tu n'arrives pas à changer pour ani. Wana soka kento motema mabe eh, likundu eh, Bellevue osala mabe eh, toza bandeko tokosolola tokobongisa. Ekufi ete motu mpe akufi na kati wana aza te yaya. On va arranger. Hein? On va arranger. Tokoluka solution nini oyo okela ba film ezo koya mama kanisa akotisa wana film. On dirait kanda no peza kote wana. Po atia kona ba film te. Po atunaka soki abenga nga te na mawa. Abenga nga te. Wapi olobaki na ndenge mwa mawa. On va regarder, on va voir ça totala kana yo. Ekufeli te toya na kati ya libota. Toya na kati ya famille, ekufeli te. Ekufeli te toya na kati ya libota yaya. Totala kana na yo. Pour nga sina comprendre pourquoi te sokomi aigri. Mais on va essayer un peu de voir comment ça va donner hein. En tout cas, merci beaucoup. Merci beaucoup. Na okota na makambo ya ba comédie ya mambo ya Gianni pona na ba matière ba pesi nga pona pona la brine. Mais la brine yo tu vas pas m'échapper de. La brine, tu vas pas m'échapper de. La brine, tu vas pas m'échapper de. Aza na ba matière non. Ok, moi je vous dis merci beaucoup. On se retrouve prochainement. Salutations à tout le monde dans Jema Ibele, de près ou de loin. Avantage ya Jemima, ala maman ayebi Nzambe, ala famille chrétienne, ala ba père spirituel oyo babondela tongo midi mpoka mpo na ye. Ntango olobaka makambo na ye, yaka na makambo ya solo. So ya makambo ya lokuta, Dieu va te frapper. YouTube eleka nango, YouTube oyo eleka. Tela mamba Karine, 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 est-ce que baso mamba Karine eleka. Toi pe lo Bellevue, Bellevue, est-ce que to baso mamba Bellevue eleka. Te ba futur. Tobebisa lelo te mpo lobi tozala tozala difficulté ya kobongisa. Tosalaka makambo nyonso bien mpo lobi mpe tozala mpe kaka bien. On se retrouve prochainement. Au revoir. Bye bye. Na micro libre oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te mpo Jemima Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures s'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima.